Oyebi ke un bon tonton, oyebi ke biso basi tozala na badetail mwa mike mike, tolingaka totrouve yango mpa na bino. Mwasi alingaka amona tonton moko aza propre. Propreté eza kaka mpona mwasi te, eza mpe mpona mobali. Nzoto na yo ya boki mobali fo ezalaka propre. Quand dit nzoto na ki mobali, elakisi nini, papa? Mapeka fo kokata bapoile wana. Soki etondi mingi, epesaka molunge mpe ya biso solo. Ntango waembrasse, ntango okainga boye, sasan omona tokima. Matoi fo kosokolaka. Batonton mosusu na kati ya matoi na bango ezalaka na bapoile. Bapoile wana, bapareil ezali, fo kokata yango, fo kosokolaka matoi na mwa coton, tie mwa mai moke, ozolekisa awa, kokotya na kati te. Ka nde biso basi tokosala awa. Batonton mosusu wana na bapoile, bandeko basi mpe bazala nango bapoile wana. Batonton awa wa fo kokata yango, bapetit ciseau ezalaka, kata yango po ta mosusu bamiyoyo ekangama te, evanda te. Mpo biso tozalaka, soki boolinga biso to soki toza na relation, bapetit détail wana elembisaka biso. Mais soki tokokuta mwa bien moko boye, tokovanda. Ozo comprendre? Un bon tonton na esprit ya bien oyo, c'est la vôtre, Miss de Miss. Voilà, soki tolobi boye te, ekozala mpasi. Bandeko basi bakokanga mitema sans mpo ota baloba, mpo boloba yango telema trop, eswanisa swanisa bango, eswanisa bino. Voilà, ntango osali ndenge wana, tonton, tozala na posa ya kolandela. Bozala mwa ko mwa kokata wana, eza bakotana basi nde bayebi ndeni bino bolingelaka. Mais mwa bakokatakata wana esalaka biso bien, mwa bapropre wana, mwa banzaka propre, ndenge mpe biso tozalaka, mwa banzaka propre, mwa bapropre wana esalaka bien. Wati mwa sengelo wa propre, mwa chemise mwa propre, monoko toujours kobrosser, mwa toujours kobrosser esalaka bien, esalaka biso bien. Ozwa mpe mwa clou de girofle. Clou de girofle ekotia na mwa mai, omeli yango, eza mpe mabe te. To kobrosser, to kotia yango ata moko na monoko, yango epesaka fraîcheur. Après kobrosser, esala bien, po ekoza te monoko eza solo, eza saleté. Yo ozwi clou de girofle otie, ozwi chewing-gum otie, ozobakisa esu solo likolo ya solo, edérangeaka biso makasi. Yango moi mo tokopesaka bisu te, bon tonton. Donc voilà, soki tokobongisa, esala kaka bien. C'est moi la vôtre, Miss de Miss, tata mwasi ya bana na bino. Voilà, allez, merci beaucoup, hein. Bisous, au revoir.